Oui, je m'appelle Maboko ya Nzambe, je m'appelle Maboko ya Nzambe, je m'appelle champion local Maboko ya Nzambe, ndenge tosololaka nga na bino naboyi bakatiere basangana ai basombela nga cercueil ya mokuse na ta ya mwana 2 ans ta ya mutu ta ya cercueil pamba te bino nde botindaka nga naloba makambo bakatiere eh, botinda nga natumola mutu botinda nga naloba likambo mutu naye kolobaka makambo bakatiere likambo ya mutu te liboso na banda émission napesi bambote ya trop na ba oyo basungaka champion lokale mwa moke moke na mwa eloko ndenge nalobi vie na nga prosper bakine mwana dallas atongo tel père tel fille eh, chanele bakine bongo brunete elonzoka mbo kasi nalobi ke vieri kitola mokonzi vieri kitola mokonzi nabeti sete makasi nalobi edi engendela gazele papa sociale edi engendela gazelle papa social donc eh, bawi moto oyo asungaka asungaka ti na suka donc soki nazongi nalobi ke papi ndonga le voyage soit eza te mpe eh, président eh, lofudu président lofudu eh, to alobi président lofudu lobi mkdj mkdj mpe nakosi te koloba bongo eh, président na nga gabe kindembe président gabe kindembe motema pembe président gabe kindembe motema pembe Kasi na bandi nanu emission koloba ke nakobwaka mabanga mosusu na nsima mpo na yo kuna osiliki ndenge Niket Kapende asiliki, kasi nabwaka mabanga mosusu na nsima. Naye makambo ya kati, naye makambo ya mabanga te, mpo bino bozalaka oh, ye banda banda bwaka mabanga bana tu ya Ngaba, bana tu ya Lemba, bana tu ya Kingasani, ya Tshangu, Mwamba, Funa, Lukunga, eh, losako na bino. Donc mba moko elobi nini? Elobi ke eh, toza na quartier awa na Ngaba. Oyoki nde elobi da Ngaba na nsima na yo. Ngaba na nsima ya nani? Ngaba na nsima ya Maître Mikolba. Mutu alukaka ba problème ke ba problème mpe eye koluka ye. Mbote Maître Mikolba. Ah, Maître Mikolba na moni nde mikolo obaki okota TV mingi. Okoti mpe TV mingi mais malgré okoti TV ndie bato abatami bando ozela yo. Eyo eza cop na. Ah. Cop na nga donc. Babe na la na lali. Osi perso elali mikolo bayokanaka te sikoyo tobandi bango. Te bo mais nazokayoka kote babeti yo munduki kote babeti yo munduki kote babeti yo munduki minduki nyonso ozo répondre mais tozozela makambo yango ezobanda kaka te makambo ebanda makambo ebanda baprogramme eza kitoko opesi biso programme ya bino na bato ya bandal nini kin show kin show de bandal bandi obeta lisolo wana ti lelo tozela elongi makambo eza po biso vraiment makambo eza kitoko eza koma na alliance eza en partenariat avec union des clubs sportifs de Kinshasa comme ezala centre culturel le 10 mars 10 mars makambo mpe eza taliban après wana tozalaka koma na kinsho de bandal espoir du congo nouvelle formule donc bakombo eza ah, donc avant bokela kinsho de bandal boza na le 10 oyo na alliance alliance na alliance bobunda contre bwana ba adversaire différent to eza eh, super action na sélection ba quartier to nini oui na alliance eza union de peuples toza collaboration partenariat mhm. na union de peuples sportif de lemba et de ah, kinshasa de kinshasa donc eza multi sport ah ok ok taekwondo ebundama judo ebundama lutte ebundama karate ebundama boxe ebundama apo tosusa na kati ebongo ntango bosukisa na kati eh, champion maître mikolo bolingi ezali yoka champion mpanga misako biomi champion mikolo parce que nti wana namona yango kaka ndenge elongi donc eh, azalaka champion ah. eh. après babakisi honoré aïe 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 désolé yo olobi champion na bakisi honoré mais c'est le catcheur bafingaki yo fort esika motu mombe naza na kokuna te naya nano awa kolobaki ntango bokobunda bosukisi na catch hmm? Catch ekosuka soki balobi ndenge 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 yo moko osentir okobunda le 10 peut-être bakoki koponela yo catch mais soki sikoyo catch moko mpe akanela akanela ko abiki ya nga bobunda bango le 10 osuka le 10 eza programme mosusu ah. soki odefie nga oza mposa bundela nga bakomba po bato bana besoin bato nyonso bakofinga kaka libandi na eh, yango natika ngo lelo soki bakomba vedette eza après le 10 Parce que le 10 eza super action e invité ba catcheur. E invité ba catcheur ya Tshangu, Funa, Lukunga. Supposons que catcheur moka yo invité ba catcheur catcheur moka na désordre ayebi toma moko kiti na mutu quoi catcheur kiti na kozala te soki ayo bamanga kiti après makambo nde wana kotele ba émission ai to livre nga na ye na boye na nataki komba catcheur moko te après okota non. Natangi nakomaka tie moto ye azalaka désordre, omonaka bopuna bakoti mulangi kiti wana tomato. Bon, ye nde azalaka bongo. So akoti, akoti na ye. Ah, de ye ka nde permettre komomona bunda na entraîneur de nzu na alliance. Komba, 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 ba debas akota, masi akota, chaleur akota, oyo anga mpe balala ye te. Bango bakoti. Kened akota, chaleur akota, donc caps kana akota yango, kombe kenda kende poisson bakiti ebukana kenda bongo. Donc bato mosusu oyo akota te, mais soki bino bato babouteille boye okota, aza prêt akota bato. Le 10 wana aza prêt ya bato tout. Ah bon. Wana alingi mpe asombi mpe komba. Oyo alingi mpe, donc oyebi sikoyo eloko ngai nalobaki yango wana, susi nanga ezali akoma na suka. Sikoyo soki mutu aye abi le 10 wana nana mwa producteur nanga moko boye andimi atia makambo, nga nabunda kaka na champion. Eza business, sport eza business, toluka mbongo. Ose préparé contre ye te pour aye brise. Ekosala eloko te, nga azalaka après tokenda tirage, so tirage ekenda moto mosusu te, nga na te bozongosaka wana moto wana. Yango sikoyo baprêtre baoyoka te kelo batia bambongo, batia bambongo. Makambo oyo toyozelaka, bazofingaka fingelaka biso ye na batv, na bayoutube na biso. Bokoki mpo osaleka surprise mbala moko le 10 kaka makambo ebebi mbala moko te. Ngai yango eza bon parce que tokenda babanderole, so tevela baréseau sociaux na bagroupe biso, toboki boyeda babanderole, donc c'est que makambo eza confirmé le 10. De ya le 10 eza te kote reporté te. Jamais. Na alliance mbula mpe ebeta te, bakatia bakangi mbula. Tozonga makambo ya le 10 mapo yango nde eza kaka lobi awa. Mais natuna nanu sikoyo, toyokaki lisolo ya touta kozala na maître champion animal, champion animal to tozala to tosololi na ye, abi botuna ye, abi totuna ye, atindaki ngai, naza na image nakoki kotango, abi botuna ye: est ce que ngai champion animal nalobaki ngai natiki kati? Nalobaki ndeke nakela na mopanzi ya politike, mais soki esimbi nakomi kosoutenir bango na kati liboso, mais soki esimbi te nazali. Soki mpe andimi lettre ngai nakotisaki eza kaka en cours, bango barépondre ngai ke baaccepte nabeta ye. Abi bobunda te, abeta yo, kobunda te, abeta yo. Merci vraiment. Mpona ngai baproblème eza te, mbongo ya bapesa yango nayebisaki azanga na sisa programme ya l'église, l'église makambo ezanga osueleva grave, eza protocole d'accord. Déjà bambongo nyonso, bango nyonso bapesa. Protocole d'accord. Etika bosa protocole d'accord apa. Tolobi ye alobaka te ke moni adversaire basous-estimaka ye te, e bon sportif atobunda, que le meilleur gagne. Et puis baterme nanga mingi, ringa mtekatamaka. Ringa ndekata ayebisi ngai natuna mio mio petit no oyo akenda futi na mio mio, abi totuna mio, totuna su petit no oyo mosu ata mabelaka champion lokale, champion lokale mingimingi, abi totuna 10 personnes ya bapetit na yo na ndenge akuzu tute bon so batie l'école ba na champion animal ese l'école baresiste, ayesi nga abi so totuni 3 nde baresiste 7 baloyebisanga na par rapport à monene. Ayi bayebisanga na kuzu ke ayi babanga koyebisa ngango na misu na yo, mais na kuzu bayebisanga ke école batelema te. Eza par rapport à taille ana nga baso oyo migo bana anima biso baka migo babeti, soki oke kote na bango na kasavo, migo bana animal babeta ye. Mutala bafani na bato bafani na parce que biso totaka banetre, est ce que tokoyeba ndenge nini? Kasi le jour J te, ringi ekata makambo toke mosika. Ah ngai bon. Ringi ekata makambo. Tozongi sikoyo mpo na nga balobaki mikolo babeta ye na kasavo mpe baba animal babeta ye. Sikoyo tozongi na bana ngaba, na bana ngaba touti koyoka bino bientôt awa, eza soki yo kuta obaki oyebi, oyebi ete oyebi ye mais aza mwana te, yo olobaki aza mwana, ye nde abaki ayebi yo te, mais après yo reconnaître na nsima ke ayebi na ye yo po moi nde tokende caméra, caméra ezaka monoko, caméra mystique to tokende liboso abi nayebi yo te, après na nsima toyoka toye su deuxième tour te, nayebi ye nabunda na donc kibi ke abimi daa na deux paroles, tocomprendre daki a mutu ya nini oyo tchaku tchaku. Mais à part que tchaku na ye aza quand même mwana ngaba, naki mwana ngaba na ye, yo mpe mwana ngaba animal. Kuna balobaka abeta yo, koto yo baloba obeta yo. Mais ye mwana nga atie yo batembe osakana te, asigne badefi na bafaçon nyonso, asengi bakomba. Mais nga na obosa te na maloba na yo oyebisangaki okotiela ye ring ofele. Sauf que ye alukaka bato oyo baotia nde makambo mpona eh, grandeur ya kombo na yo quoi. Sikoyo nayebi te ti lelo position yango ekende ndenge nini? Bana kin bana poto bana normal parce que ozali mécène moko abengaki ngai Edi Engende la gazelle, la gazelle, papa social bamoto ye place oza na France, abengaki ngai concernant kombango. Azaki mpe numéro ya CG na nga force maradinaki, baosolola baosolola baza contact. Ayebisi nga après combat le 10 nde ye apatrone combat wana contre Chaleur. Chaleur aza courageux, naondimi parce que c'est un courageux. Baquartier baza ebele, donc na bangaba baquartier baza bagrenade, babundaka danger, bastandard, babunda bachaber, balardo, donc baita Kongo baza na super. Ayo olukaka moto apesaka to succès. Ato problème batiango akobunda akobunda aola na succès te, soki moto apesaka succès to osimbai na ye. Moto apesa succès soki obeti ye te, mais soki osimbani na ye, soki asimbani na kati azwi succès. Soki kaka chaleur abunda kote ngaba eluka na bayebe nano abundaka ndenge nini, parce que ngaba nano badécouvrir ye te, mais c'est le quartier déjà oyebi sikoyo bazo otala kaka ah bazalaki kaka ndenge bapesa succès. Eboso soki asimbai na yo ngaba eyebi epo abeti. Ouais, mais ata ring nde moto ekatamaka moni adversaire so déjà alobi ke lokale nga na yo seka os'apprêter aotravaille. Puis mikolo so otali omeka nde yoki bia baimage ya baentraînement ndenge mikolo baengai makasi. Sikoyo atali atali ah grenade te te, eza lwaka moto wana libandi comme lokola nde champion de Kinshasa abengaka ya luka. Anime baka moto ya libandi. Donc naosenga na président Jimmy Kidiri de le fils, kombo mo faut tobunda yango, kombo ebunda te, faut tobunda yango parce que yoza église au milieu du village, oza biso to toza bana. Et puis alobaki, alobi alobi yaka so ndire Dieu le fils abwana. Aza ya biso tout. Aza ya biso tout. Nyonso ya tous les disciplines confondues. Et puis sikoyo lutte, judo, boxe, mokombusu, donc sans oublier que mwana ACP contre mwana ACP. Biso na biso tobunda sikoyo. Nde ACP ngeka bwana. Te, eti okabwana te, oyo obeta moninga makokoli koza jima azwa eloko yango ape apesi ye. Ye moko nde apela maboko. Pour que apprendre na bato mosusu, basportif mosusu batravaille, baquartier mosusu mpe baluka badefi depuis ezalaka mpona migol comprendre. Oyo nayebisaka bana nanga nde boleka tele, nayebaki Edi Engende te na lelo tokomosola na ye wani atalaka kaka déjà. Mbutu mbutu moko boya moke aye otumbola migol bamamo edingi te bakorge. Aza mpe sir na chaleur yoka so moto abeki apparteneur komba, aza mpe sir na adversaire na wana adversaire eza combat. Edi Engende la gazelle, ozoka makambo oluka oza sire na chaleur, oza sire na migolba, oza wapi, oza wapi? Donc bato bongo biko Nzambe apesa bango, abakisa bango mikolo parce que baza ebele. Ayebisanga ma migol banga aza moure ya kati, aza fan ya kati, donc sepelisa mpe ngai, sepelisa ngai donc. Maître Migolba, champion Migolba, monsieur le catcheur, père honoraire, président champion honoraire, champion honoraire, monsieur le catcheur, sénateur, les formateurs, nani en fonction, général en fonction. Donc, nangi na tuna. Tozo remarquaka, hein, chaleur chaque fois sur la azotia komisa bimika, mais soki oloba ondire obanga, ondire opesi. Nga azalaka do moi koindexe na eza nano supérieur na père na yo, eza sina impolitesse koindexe moto te. Nga asala yango to nga azona oloba azalaka. Bon, yo loko oza père ya champion Migolba. Mwana. Ngaka azo nde obanga indexe po aza père. Te, na respect na koindexe te. Nga même na seliki na tala moto boye te. Yango te na yo moto alobaka nima to lolobaka na monoko nakangi nga maboko na oloba. Baomona nga nde bamoni siko tema baza trop brutal, monaka donc nekanda wana opère de calorie. Nga azanga double na oloba nanga l'aise donc. Boyebisa nanu chaleur na 12 na 12 na douceur. Na douceur, to na douceur. Yebisa pesa ye message moko na douceur. Maître, na mona ba préparation na yo eza makasi te, bakisa. Eza makasi ah? Eza makasi te. Maître, ba mwa préparation na makasi. Okoya kozwa sport mystère ya combat le 10. Soki omona ba technique oyo nga napesaka, akoma na te. Et puis, moni ring wana. Nayebi ring makasi a ose te. Nayebi contre attaque ya prise makasi a ose te. Soki na obunda na ye, na re obtenir ba 3 minutes te 5 minutes. Eh ngai. Atuna ba force, atuna ba lapista, atuna ba debastro, atuna atuna atuna. Et puis soki alingi a faire face na nga bien, a travailler na ba lapista. Yo na ino ba ba lapista te pardon pa lapista ba luka luka bango, a travailler na bango ba kolisa ye. Parce que ba yebisa mutu wana komeka te. Kolanda elongi ate ndenge ezalaka wana aza mutu mabe. Ozi ete ba mettre bidi bidi. Hein? Ba bidi bidi là, c'est un bon technicien. Il faut travailler na bango. Yo Congo eza ba quartier, est-ce que bobima te quoi? Bon, eza pe makambo ya étoile. Obi na mona yo obeta troisième corde trois fois. Nabeta. Ta. Nabeta. Ta. Ouais, eza bilei. Siko nobeta machine ba yango siko boye ba kati congolais kati. Mais siko nini esalaka ba producteur baya te? Eh baza na bango eza nini? Mécène aza motu oyo azalaka oyo aza passionné na eloko. Mécène avandi mpo atali eloko moko akoki yango te osupporte yango te ate na se défoulé lokola ndenge lokola ndenge ba Fredi Ngoma bazalaki akenda wapi likolo na yoka esu te okenda bandibola na Londres bandibola mopepe eyokana esu te ya Fredi Ngoma okomprendre bandibola baza na Londres andibola ah nayoka kobwaka ye trop mais na abengaka te aobenga bon andibola andibola na Londres ya wana bamoure koma ya catch sikoyo lokola basponsor na biso mwa ya kin awa il faut kokoma lettre ozali bademande ya sponsor tomonaka bato ya baaction masse tomona batibo baza wana sisa eloko na mitunaka bakendewina kuna mais sikoyo mpo nini bayaka epai bino bakatia te omoni peut-être bakomi koya peut-être le dimanche omona le dimanche 10 omona bi makambo mwa moke peut-être bakanisaka ke sport ezalaka catch fétiche peut-être selon ngai biloko wana mpe ekimisa basponsor parce que soki totali kala babeta biso nje moto bazali na basponsor ya tsebo oyo bazefi babobunda bachampion nanga style bachampion du congo nanga style napesi koma nanga mbote bakomanda nanga jango babunda yango bakolege nanga bakamba babunda biloko wana epuis ezwaki mpe temps bazoki bambonga bien okaba sikoyo na temps na biso donc omona mwa antivaleur moko ekozala oyo mpe peut-être ekimisa sponsor peut-être na ndenge ya bien tolobi te ke parce que eza mutombo na truc na truc wana baaméricain oyo tokobenga kala baaméricain catch oyo banda basala style ya catch américain tolobi yango oyo bakongolo basalaka style ya catch américain bato edingwe na bato na bato ya ya baaméricain mama wana se rappeler président olela ah que son âme repose en paix. Que son âme repose en paix, président olela. En tout cas. Depuis Maître marocain. Makambo yango mpe esila nango sponsor mpe alala na ye tokoma oforce kaka biso moko kaka okoti kota président kidiri kidiri mbuta mbuta ye donc mpe ye te ma plein otali koto François Charles mbuta moto ezala Charles mbuta aza wana soki mpe azalaki te ma plein ocomprendre donc topriye ke na makambo yango vraimen ezonga soki ezongi mpe biso mpe tokozwa bakar yango nde lona olelaka yo bamusicien bapoto banini orchestre soko babiso oui je m'appelle maboko ya nzambe nayebi te maître topesana nano programme clair mpona tokende na koshite moke moke mpo tozalika na 20 minutes na yo nazotalaka chrono nanga vraimen kuna betela nano lisolo ya programme le 10 boza na alliance eza payant to gratuit? Oui, na alliance vraiment na osenga bafan tout ya mwamba particulièrement mwamba nanu na baoyo baya libanda vraiment le 10 eza payant eza 5000 francs adulte eza bon eza payant consommation consommation gratuit eza consommation payant ofuti 5000 francs na porte ere okota baprotocole moko ezala protocole amemi yo ti kote produit eza bapesi yo nde bouteille no okovanda kota vip vip soki mwana moke Topesi 2000, tokoki topesi esika vani. Donc moi katu mwa bière, ouais, mwa bien deux bouteilles. Soki mpo kobakisa na ndenge na yo, obakisi. Ozwi kiti na place ezalaka consommation 5000, deux bouteilles de turbo, les enfants 2000 francs, un bouteille de sucre. Donc c'est ça, wana nde droit d'entrée. En tout cas bosali idée ya bien, parce que tolobaka ye moko, il faut kati mala kati ya mofele ofele wana moko ezalaka bien te. Vraiment ndenge ezalaka mpe bien soki tolamusaka. En plein air eza dépense. Mais kosala mpe ya paiement boye, omona ngo mwa classe moko, kati moko classe, osanti ke to bato bafandi mpe eza mwa bien, esala malamu. Mais ka biso biso toyebi alliance, mais bandeko biso baza bayebi alliance te. Explique biso place nini. Alliance eza oyo bayebi Lemba na Matete po esa bypass na sous région. Côté échangeur. Échangeur, ok, vers échangeur, à peu près plus ou moins ba 30 mètres na après outi Matete wana, eza mo place okoma te, eza okoma maka baterole ezazala wana. Donc bato to bayebi yango, presque mwamba bobe bayebi yango, centre culturel ex alliance, bayebi yango. Centre culturel, mais kala tondo yango kaka alliance, salle alliance, eloko ma centre culturel. Bomona basale mpe eza wana na kati ebele ebele, esala biso bien makasi. Na nsima ya bakoma ya alliance, programme nini na programme nini oyo super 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 action trahison ezoprépare? Oui, après alliance toza koma na Tukin show de Bandal. Bato oza basala eza tomata asala demande ya espace ota Bandal kuna. Toza so na koma na Espoir du Congo ya président Lipasa. Toza so na koma na Nouvelle Vision. Baprogramme toza mona wana, à part oyo ekoyaka. À part oyo ekoyaka, bakoma baza na yango. Le 30 mai et le 30 mars, totiaka mois de la femme, tokobunda na Kaluka. Tokobunda na Kaluka na club ya Angelo Kanza. Peut-être faut tosola na ye, mais namonaki déjà makambo yango ezala dans le bon. Le 30, totiaka mois de la femme. Déjà abengaki, me boexiyaki accès na bino lettre. Lettre soki eye. Mwa logique ezala, nayebi ya club na bino eza club te wana, eloko wana epa na bino erataka te. Maître, message moko ya suka. Oui, message eza vraiment na remercier vraiment bato basoutenaka biso vraiment à 100. Na répondre kombo mbala ebele, parce que toza bacatcheurs ebele na ville ya Kinshasa, toza bacatcheurs ebele na Congo. So moto areconnaître Migolba, donc esalaka vraiment énormément plaisir. Mécène na biso Edi Engende. Engende, papa social. Donc sans oublier président Jimmy qui dit Rivier le fils. À chaque fois ntango bwaka Edi Engende, naoseka pele na vieux Prosper Bakini, mwana Dallas, oyo alobaka bi peti nanga champion, komba na yo omoni nani akoganye. Mais vieux Prosper, komba ya Chaleur contre Migolba, ngai alingi kombana tosoutenir Edi Engende, andimi ya kosponsorize. Mais ntango mosusu ya kosponsorize na mwa mbongo moko moke, soki moto mosusu mpe apale sur mwa parti mosusu, ekosala bien. Soki otia ata mwa 4 5 personnes, atie atie atie, soki balingai bazwa 1000 $, ekoma 2000. Soki balingai bazwa 2000, ekoma 4000. Moi soki te kuna ye alobi atia combien, obengi ye, il faut pepe numéro, apesa mpe numéro. Apesa numéro te. Abenge, obengi ngai, ngai na opesa numéro na ye, bokutani, boyebi makeno moto ana andimi atia combien. Bon, loba te boye, seke ngai soki obeteli ngai na kawa ya boye to ya boye, ngai na obakisa autant nini, obia ngai na nini, nazwa ata mosusu kolouer ring to ngai moko boye, edaka mpona bakomba mpe kende na facilité. Ata na bakota bomoni esalama na oka babongo bakobetela bino te. Biso tokanisa nde bango nde bakoka na nyonso, vérité ezalaka te, bayesa biso kaka, biso toomona. Donc c'est ça, continue message. Napesi bamaître tout, to Charles Mutamuta, otanga kaka bagrand maître. Napesi maître Dule Kase Diboa, bakote ebele place ozali, maître Mokumusu. Napesi champion sport ya boxe, bakote ebele place ozali. Pe na karate, napesi karate kuna considéré toza te. Naye na judo, napesi maître Dago, bakote place ozali. Donc na boxe na basurtout champion wata, de champion wata, toye na catch cap standard, maître Lisasi, napesi bambote ebele ya koluka. Donc moto peleki donc makambo ebele, bato baleki ebele, aza moto ya bato, apesi bino yango ngoso mono. Napesi mpe lokasa ya mbongo, lokasa chaque fois otunaka maître komba eza ndeni, eza pio, oyebi ka nde tobetango akoliama. Petit Napesi Arsène, napesi Arsène, baposa Kidiri, baposa Kidiri, napesi bamote place oza, napesi ingénieur na biso. Bakombo eleki ebele mingi, donc bolimbisa ye. Napesi baliter na nga force terrestre, bapote ebele, bachampion. Apesi na ebele mpa na bino, bakati ya tout. Apesi la reine Shakira mbote. Napesi yo mbote, la reine. Yeba yesa papa mikolo adose à travers, à travers trop te na otielanga ye tombe te, mais avosanga mpa banobe azwa tombe technique. Obosana apesa bougie rouge. Awa mo président bougie rouge, mo président bokoko cobonganga la grâce à la place. Oyebi bougie rouge abini to tosala ne miso ati wana abi, oh, ozotuna fondateur na papa Soni. Napesi mpe zombi solo bapote place oza, nayebi ke masolo eza kitoko. Napesi mpe baclub nyonso lelo, nasangisi bino kaka, bambote na bino. Bapesi mpe abuba mbote. Bango tu. Apesi mpe animal mbote. Bango nyonso. Na animal. Oui, je m'appelle Maboko ya Nzambe, je m'appelle champion local Maboko ya Nzambe. Nakomi na suka. Tobaki tosala émission moko ya mwa ntango moke kwa tokota yango dimanche na TV oyo. Bino bato bolanda dimanche, toza besoin hein, bino bato ya YouTube bolandi, bato mpe ya TV balanda. Toza na programme moko na TV, mais faut toglisse kaka aleka mpona le 10 awa. Moto akokufa na ete nani akokufa me nabandi kopesa bambote. Natala nyonso ekombo na ekomamaki na liste oyo ako mpe nauta voyage, liste wana na classement bien te, nabongisa bayeba nini. Ah, Jogo Beligo na Mwanda. Ah, tika tika tika, nabosalaki mojogo Belingo R9, motema mama Claude Aseka. Ah, Jogo. Oki nde yo moko otangi ye mobimbe. Alelanga nyonso wana R9 te, Jogo Belingo. Akutana nanga na Mwanda. Wana fan na ngai vraiment, donc Jogo Belingo, oki nde libanga evimbi. Nayebi ke na babongo Wanje Mille, Wanje Mille kuna na kati ya université méthodiste John Wesley mpe na bosa te académique pasteur Jamba Omambo, pasteur Jamba Omambo yango wana. Kasi nalobi boye, vie nanga Prosper Bakini mwana de las mpe nalobi viere Kitola mokonzi Edi Engende, papa social kitoko kitoko, Papi Ndonga le voyage choix eza te mpe vie na président Lofudu, président Lofudu MKDJ, MKDJ mokonzi. Kasi nalobi vraiment mingimingi, nabandi kobwaka bongo, nalobi président na ngai Gabin Kindembe, Gabin Kindembe, président Gabin Kindembe yango wana. Mpe nabosani te kobwaka famille mobimba mpe famille Onyangunga mobimba, pasteur Bron Bomalika yo yango oyo, berger Etienne Boko Polo, mama Lili Bwele, mama Lili Bwele, révélation mobimba ya bino yango wana. Mpe na bana tu ya Ngaba, bana tu ya Kinkole, bana tu ya Matete, bana tu ya komi ya Kini, bana tu ya Pompage. Donc soki na bino boka bino te bobo ngai afandaka partout na Kinshasa, partout. Nafandi na Kinkole na nini na révolution, nafandi na Ngaba na Kanyoka, nafandi na Matete na Lokoro, nafandi na komi ya Kinshasa na Mbomu, nafandi na Mbinza na Isoke, nafandi partout. Ngai nafandaka partout, naa mwana commune moko te. Yo te champion kaza mwana commune na biso, bacommune nyonso bino omona commune ya soni, nafanda kuna. Bon.